Bonjour, que Dieu vous bénisse dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na bino oyo atielaka bino d'habitude le message nalingaka te bato découvrir ngai de préférence bato découvrir Jésus-Christ oyo aza nzambe oyo abongi na lokumu Jésus-Christ oyo aza mérité ba adorer. Mais ce que vous devez savoir, je suis pasteur anonyme. Essentiel pour vous d'apprendre seulement de bonnes choses, des nouvelles révélations si vous voulez bien. Voilà. Donc, toza wana te po toleki bakingandi. Toza wana te parce que non. Toza kaka wana, c'est parce que nzamba sali tozala wana. Nzamba pambola bino. Je crois il y a un moment que j'ai pas mis encore le message. Ma souhaité na bino bonne année. Attends, comme déjà dans le mois de mars, il n'y a pas de problème. Tozala quitter, tozala qui un peu moins libanda yango wana. Menzambe apambola bino. Bonne année, année lekela bino malamu, oyo bosimba kita année passée, année obo simbango, nzamba kamisela bino, nzamba limbesa biso nyonso poto zana biso basumuki. Bien, amen. Alors, message nazo tsalelo, ezo concerné plus barobe oyo ba pasteur tosa kolata. Na yebite to bengango sultan, na yebite to bengango robe ya cérémonie ou to bengango nini. Nakanisa bandeko soki botali bien na kata ba église na bino dans na ba dénomination na bino epai bosanganaka bokomona soki pasteur alingi asala cérémonie moko songolo pour la jour ya ordination ekende komoko azokoma pasteur to évangéliste to apôtre je sais pas bokomona pasteur alati nzambala lokola basango to bengango lokola sultan et allons plus loin eza na bato baza kolata yango alati yango atina étole oyo basango batiaka na kingo donc c'est-à-dire mo elamba wana ekitaka likolo ya robe wana ebele pe omona bazolata même lokola cardinal, c'est ce que je peux dire. Alors, est-ce que c'est biblique ou est-ce biblique? Tu découvrir makambo lelo. Parce que nous, la dénomination, nous avons critiqué l'Église catholique. Hein, tu critiques bango, na bandenge nyonso, c'est-à-dire baptême babatizaka bana mike, je crois mbala moko sina ebisa bande kona lobi. Na bango bazo baptiser bana mike, na biso toso baptiser mikolo, nyonso mibale wana, eza nango ba faux baptême. Vrai baptême ezali ya moto oyo ndenge bible ezoloba na biso na Marc qui croira qui sera baptisé sera sauvé yango wana donc moto wana a croire na Jésus-Christ a croire na maloba na ye a croire que Jésus-Christ est le sauveur et le Seigneur et moto wana azwi baptême aza sauvé donc voilà po eza pe na bamikolo ebele na baéglise na biso l'église na biso évangélique l'église de réveil et belle pe mikolo bazwa baptême mais ozomona fou ya baptême te katina mo fou ya repentance ezalité donc on a lobby les deux baptêmes ils faux vrai baptême ils ont repentance c'est-à-dire muta bongoli pendant mon thème et azuma ya baptême wana au Jean Baptiste azalaki koloba c'est ça vrai baptême pour rien n'empêche que moi na 8 ans tout monde na Brésil moi na 8 ans ayambi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur et azuma ya baptême voilà tout le monde a bana mike pe basali yango tout le monde a pe mikolo pe o pe bazo sala ngo pe bazo tambola na kobanga nzambe baza na mikolo pe bazo sala ngo pona azui baptême yebi atati na zo baptême te yango te za sujet lelo sujet ya lelo ezali robe ba robe oyo ba pasteur baza kolata botala eza ebele okomona mokolo ya baptême pasteur alati nzambala pembe toli mokolo ya libala azopambola libala ya frère na sœur na kata église okomona soutani to allons encore plus loin ce qui bolingi pona na besoin lobela kutu col pastoral te to kolobela ngo comme susu mais to kotisa ngo moke na kati est-ce que pour monter à la peine vrai pasteur il faut kaka la col pastoral pour à la cérémonie na kati église azakaka obligé il faut la ta robe et ceux qui botali na sima ya ba robe wana bokomona ba nzambala wana to benga ngo sultan ngo sultan na sango bokomona sima ngo ba titre pepe sami déjà archbishop ezalaka te je peux encore comprendre bishop parce que c'est en anglais donc comprendre ngo voilà évêque ainsi de suite mais archbishop donc alinga za lokola neto pendenge archange Michel archange archange Michel donc quand ça archange Michel ngi la ça archange donc ange ozali kolo ya ba ange nyonso ye wana ndenge pe archbishop ezali donc bishop eza nango normal jusque là eza évêque voilà en anglais c'est normal si vous voulez ou bien ancien voilà mais archbishop on attend que pesa meza po alinga dominer ba o nyonso ba alinga ba mibenga ba bishop ainsi de suite et pour komona lelo surtout na biso na République démocratique du Congo toza na pasteur général azali tozali na pasteur soki cardinal donc ça dit o azali kola ba pasteur nyonso azali
cardinal évêque aza ainsi de suite botala nano batitre bato baza kolata e batitre wana ezotambola nzela moko marche ensemble avec leur robe bokomona botala nde bokomona eza na pasteur moko tanga autaka France akiti na Kinshasa na moment je sais pas soki ezalaki baélection engaki esalama okwa bokomoni alata mobimba lokola komona lokola cardinal rouge voilà donc eza na ntina moko bandeko bazolata yango me yo ndeko oyo olandaka ngai nazoloba lokola apôtre Paul ndeko oyo olandaka mateya nazomona bino boza kosabone bato bakomi mo ebele donc déjà ntango tozomona 44 abonnés déjà ezomata donc seke boza na besoin boyoka liloba na nzambe barobe wana eza na influence to eza na influence te est ce que barobe wana eza biblique to eza biblique te est ce que barobe wana yango nde ezosala moto azala mosali na nzambe to te alors tolanda makambo ya robe wana ya sutani wana bipai ebanda toke na exode chapitre 28 totanga na exode chapitre 28 à partir ya verset 31 nzambe azoyebisa moïse boye pendant ke apesi ye ndenge akosala tabernacle donc temple na ye ya liboso awa na se na moi na désert ntango bana israel donc bazomarche vers Canaan alors lokwa nzambe azali na besoin habiter au milieu na bango alors ayebisi moïse atongele tabernacle e na kati ya tabernacle ekingani moto akotravaille ekozala boye alors bao bakotravaille na kati surtout baoza na kati ya lieu saint bazala basacrificateur ainsi que leur papa souverain sacrificateur donao parle na aron na bana ye bilamba oyo bana wana bakolata na bilamba tata na bango akolata donc bilamba ya souverain sacrificateur na bilamba ya sacrificateur alors totangi na exode chapitre 28 à partir ya 31 pardon tu feras la robe de l'éphod entièrement d'étoffe bleue. Il y aura au milieu une ouverture pour la tête. Et cette ouverture aura tout autour un bord tissé, comme l'ouverture d'une cotte de maille, afin que la robe ne se déchire pas. Tu mettras autour de la bordure en bas des grenades de couleur bleue, pourpre et cramoisie, entremêlées de clochettes d'or. Une clochette d'or et une grenade. Une clochette d'or et une grenade. Sur tout le tour de la bordure de la robe. Aaron s'en revêtira pour faire le service. Quand il entrera dans le sanctuaire devant l'Éternel, et quand il en sortira, on entendra le son des clochettes et il ne mourra point. Bandeko bolandanga awa malam. Nzambe azoyebisa Moïse boy alobi. Robe oyo akosalela Aaron souverain sacrificateur. Alobi ndenge robe yango ekozala tissé, ndenge bakotongela yango. Mais alobi boy, na se ya robe, il faut ezala na grenade na clochette. Mais en forme, grenade na clochette ndenge bozoyoka penza. Grenade wana en forme ya elamba. Ezo représenter kwa mwa ba foui na se na ba mama babenga yango lisière soki lisière na maputa na bango. Mais na se sikoyo bota la place robe soki na se. Bakotia mwe loko moko dans lokola tissu ngumi yango na forme ya grenade. Do ngumi yango na forme ya boule, lokola ma fleur. Batie na se e bakotia na ngonga, do ba clochette, ngonga penza ya ngonga elelaka. Biloko na mibale eza na tina. Toza na ko besoin terelo. Toza na besoin ya robe. Et nzamba alobi akolata ngo pendant service tanga koti na tanga bimi na kati ya lieu saint et lieu très saint si vous voulez. Alors bandeko na ngai toyoka na malamu place. Est-ce que ba robe oyo biso ba pasteur toza kolata na miso na bino? Tozolata pendant les services. Est-ce que yango yo nzamba alobelaki Moïse bakosalela souverain sacrificateur Aaron yaya Moïse? Est-ce que yango? Mais moi je vous dirai mes frères et sœurs. Pasteur Obokotu na ye, olati yango po na nini? Ote moninga naza quand même mosali na nzambe to naza na ebite na lingala bolimbisa nga mais to lobela on des termes zo loba pena bien en français. Alobi no sata sacrificateur ou aza souverain sacrificateur, kanga na loboko loba na ye aza escroc. Loba na ye ozali escroc. Ozali escroc, oza ko escroquer biso. Pasteur na bino na robe alataka pendant cérémonie bandeko bofungola miso ebele basimbikisi ebele botuna ba magicien bakoyebisa bino pendant ba cérémonie na bango mpe balataka mpe banzambala alati mpe robe toso bolingi mwa sultani alati botuna kaka bapasteur ebele si bakoti na kata baloge bapasteur ebele bazoya baza koenvoute bino bana nzambe botala bolanda makambo bishop entre guillemets nayebi te soki aza ya veto ya fo chatumba bokota na youtube botala makambo aloba elelisa na baseur mosusu komona ke bandimi liboso ya basali na nzambe donc tano liboso ya basali na nzambe nazo parler ba oyo wana o ba nzambe abimisi bango déjà na poisson il y a des vrais serviteurs de Dieu baza ibele vous comprenez donc
Botala bandimi, bozo tourner le côté. Bozo tourner le côté, bozo mona ba pasteur na bino mais vous considérez pasteur na bino lokola nzambe o bozo bosa na nzamba zali. Bande kono fongola bino misu ya eloko moko ba pasteur ba yinela kam ngai soki na kei na loba yango liboso na bango. Malamu wana ba pasteur ba lingi yango te. Na bino, na pasteur na bino, na nyo aza mosali ya moninga. Bo fongola misu be. Na ngai pasteur o nazabo. Na bandimi na kambaka. Nani na kati na biso aza mosali ya baninga. Yango babengaka biso na français serviteur de Dieu. Donc nga mosala nange ezali bino biloko bosala to ba biloko bosenga nzambe nga na ozango na présentango epa na nzambe. Nazwi yango na présentango epai na nzambe. Nzambe aza na maloba koyebisa nga. Nga mpe nazwi yango na yebisi bino. Donc nga mona osalela bino. C'est-à-dire tango pasteur azokota na kati ya nde tomonaka na kaka sala alinga te ya na Bible na ye bino bokomema yango te. Bandeko nazoloba na bino naza mosali na nzambe. Bible na ye bokoki komema yango te. Ifambe ma Bible na ye moko ye moto aza mosali na bino. Ye moto azali mosali na bino. Yango bokomona Seigneur Jésus-Christ sous le soleil. Tango ayaki. Ye nazo sala pona. Donc ye na sokoli makolo ya ba disciple na ye. Olie bango ba sokole makolo. Yenda sokoli. Mais bon tala tanga koti na ndako Simon le pharisien. Moi si aye kolela na makola Yesu ma ya mise kiti ya pango siango na suki. Tango Simon le pharisien azo yima na motema na ye. Yesu ayebisa ya lobi na koti na ndako no pesi ngata ma ya sokola makolo te. Do bande ko ba robe on a ba pasteur na bino bazolata eza nulle part na Bible. La robe que Aaron, le souverain sacrificateur, ototi kotanga. Robe wana zalaki kolata. Bolanda nga bien. Aujourd'hui, parmi nous tous, oyo na sena moi tozo sambela Jésus-Christ, to gumba melaka ye. Moko na bisote aza souverain sacrificateur. Boyo kanga très bien. Moko na bisote, na biso nyonso. Et puis na ba pasteur, na ba ndimi. Biso nyonso oto tikali wana to kumisa kanzambe tozali ba sacrificateur. Na lingi to comprendre loko na zolo balelo. Na bandeli bien. Souverain sacrificateur na biso lelo kombone Jésus-Christ. To tangi na Hébreu. Toke na Hébreu chapitre 5. Vous comprendre bien ma cambonazo hein? Hébreu chapitre 5, à partir du verset 5. Et Christ ne s'est pas non plus attribué la gloire de devenir souverain sacrificateur, mais il la tient de celui qui lui a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Comme il dit encore ailleurs, tu es sacrificateur pour toujours selon l'ordre de Melchisedec. Vous comprenez, bandeko? Na bandeli bien. Christ ne s'est pas non plus attribué la gloire de devenir sacrificateur, de devenir souverain sacrificateur. Mais il la tient de celui qui lui a dit. Donc, celui qui lui a dit là, c'est Dieu. Tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Donc, le souverain sacrificateur na biso, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Et biso nyonso oyo to tikali, na ba pasteur, na ba ndimi, biso nyonso oyo to yamba Yesu comme Seigneur et Sauveur, Tozaba sacrificateur, totangi dans Apocalypse chapitre 1, verset 6, totangi. Et qui a fait de nous un royaume? Nazongi na likolo, pardon, na 5, hein? Apocalypse chapitre 1, verset 5 à 6. Et de la part de Jésus-Christ, le témoin fidèle, le premier-né de mort, et le prince de roi de la terre. À celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. Donc, Elingi Koloba, l'élo souverain sacrificateur, c'est Seigneur Jésus-Christ. Et nous sommes des sacrificateurs. Nous sommes des sacrificateurs. Apocalypse chapitre 7, verset 14, Bible obi, ils ont parlé sur qu'on laver, qu'on soko la robe. Donc, robe auto lata lelo, et ça les sous robe ya boyete. Et comme une robe ya mon limo. Yango boko mona na Apocalypse, et ça trop tellement, hein? Et c'est mon moto ya soko li robe na ye, afin qu'à participer na fête na nos. À participer na fête na Seigneur Jésus. Donc, lelo robe wana, et ça ya bonzoto li soute. De robe wana eza to lati yango na molimo. Robe wana to lati yango na molimo. Biso ba sacrificateur, na bino bandimi, na ba pasteur. Oh non, bandimi la Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Nous sommes des sacrificateurs. Alors to lata robe ya pembe mais pire spirituel. Na bonzo to boyete. Donc eloko eza ko lekezali ke ba pasteur wana ba apôtre, ba évangéliste, ba prophète. Do ba robe baza ko lata pona ko impressionner bana na Nzambe. Soka la ti robe wana te mokola baptême on dirait baptême pesa makite. Mais bande ko na yebisi bino eza faux et d'ailleurs bo sala attention sur pasteur na bino to mokambi na bino alata ka robe na mokola cérémonie boluka bo fandi se a expliquer bino aloba na bino pourquoi il porte cette robe.
Ayebi sabino botuna ye question. Osili si kotuna ye question so bomoni boko mema ye boyo kisili message oyo boyo kisili botuna ye pasteur na biso. Pona nini bikola cérémonie yo lata ka robo yo. Lakisa biso na Bible eza wapi? Lakisa biso na Bible to yeba biso to mona. Ezali wapi robo yo lata ka pona cérémonie ya mariage ko lata. Olingi o sambelela bato o lati robe. Non bandeko. Donc na ye lelo ko fongola bino miso. Soki pasteur na bino alata ka robe wana, ki alata ka nzamba la soutane. Bomona ka lati soutane na mwa tok moko na mutu lokola pape. Botuna ye question ko lata kango pona ni po ebele bazui yango pona kwa mfute bana nzambe. Ebele bazui yango pona ko dérouter, c'est-à-dire ba bimisi bana nzambe na nzela nzambe. Ebele. Donc yango wana na ye lelo ko fongola bino miso eza na Bible te. Biso nyonso to yamba Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Oto tambola kanenge Yesu alingi na monde entier to lata robe wana mena molimo. Eza nzoto te mote lati robe wana. Alors ba pasteur bazo ya ko influer, bazo ya pardon ko intimider bino alati robe tanga telemi liboso omoni ate ya kanena lingala to ate ya kana français, anglais. Ayebite okoyoke tout abalobi suka na oh my god, my god, oh my god. Donc nyonso pona ko impressionner. Même ba pasteur ya minene oto yebi bazana kata ignorance. Oui, nakoki kondima groupe ya chorale église ou bien ya adoration balati ba robe nde tomona na ba clip ba tebele, ba clip ba Mike Kalamba ki balati. Ça c'est l'uniforme, c'est-à-dire balati uniforme na on peut pas décorer ni na bango. Ba sœur mususu ye alata il faut sentir ya sous-vêtement na yemona na. Ba mususu alati pantalon kangiye, ba mususu boyebi ka ndenge mutu na mutaya kana église bazo ya séduire ye o ya yepe na ndenga bien ye, boyebi pe kana accoutrement ya lelo ya ba jeune sœur. Yango ebele bazo lata ba uniforme comme ça soko lata ki pantalon na yo po kwesa bato to lata ki mini jupe donc na se ya robe bombami. Là je tolère ça là et ça normal, ça uniforme balata si bato nyonso po ezala te ki ya lata ki chemise à Versace et dessin na liboso na simi et so déranger bato to mususu ko mona alata mo iloko moko mokongo libanda voilà pona ko éviter ngonde ba uniforme na zolata. Mais oyo ba pasteur baza ko lata bandeko nanga na bondeli bino pour l'amour de Dieu. Bolandela bango bien alobi na bino ka boy. Botuna bolobi pasteur tomona kiyo na mariage ya sœur Kingandi na frère Kingandi olata ka robe. Expliquez biso tina ya robe wana eza nini. Pona nini olata kango. Lakisa biso na Bible po biso bana nzambe tozotambola Bible nde ezotambosa biso. Ta parole est une lampe à mes pieds. Na psaume ezali. Donc tozotambola selon la parole de Dieu. Alors lakisa biso na Bible robe wana eza wapi. Soka te ko simbela bino robe ya souverain sacrificateur to bokangie bolobi ne te lelo eza subongo te. Lelo biso nyonso tokoma ba sacrificateur souverain sacrificateur na biso Seigneur Jésus-Christ bokamati ba verset na tanga bo pesier. Obi mais lelo eza ya nzoto liso boyete. Lelo eza ya molimo. Lelo eza omona robe wana boyete non. Ce que ça ya boyeseke ndenge Yesu azolo ba na Apocalypse sengona moto asokoli robe na yeseke e photo za kantu tato kotia na machine à laver to kosomba savon au mobile to zonika na maboko. Donc eza lelo eza amena yo mote kolata ngo. Alors vraiment botuna ba pasteur na bino botala ndeko nanga na zo bino makamba solo. Oromona oyake église vino ezo changer te. Oyake okamati pe offrande na yo ko pesaka. Tout ça mais vie ezo changer te nini. Nzoka boyebi te pasteur na bino robe wana esa uta ko zonga ko ba pasteur bazo bangisa bakauti Israël. Wana bino to boyoka uti Israël. Bon pasteur na biso uti pe na place Jésus Christ alekana. Tala bandeko. Na ofongola bino misu maleme to kinango maleme. Ah te pasteur na biso vraiment yemoko obika kenda pe na simba mira lamentation ezaka na Israël merci. Mokolo boko découvrir mira lamentation eza ya nini. Boyoka ba parla sur cabale juif boyebi cabale juif. Et belle bazo kende Israël bazana biloko ba kendo zo. Et belle ba soutanye belle zo na tamala bandeko soki ba fongoli bino misu. Bokolo ba bolobi moi non. Donc bosala attention. Lelo na ikika juste kolobela kaka ba nzambala wana ba pasteur bazolata. Tomoni bato minene nzambe asalela na samoyi oyo batikala pe kolata ngote. Ponga na yebite entre biso nso tozote évangile na samoyi nani ba kotelemisa liboso ya Jean-Baptiste nani yango ba kotelemisa liboso ya Jean-Baptiste. Seigneur Jésus alobi boyi na bana nyonso basi babota na samoyi mona leki Jean-Baptiste azate. Boyi imagine Jean-Baptiste azafa na zamba aliaka kutu mo ba insecte wana na kata zamba parce que Yesu azolo alobi aleki batutu donc aleki biso nyonso. Toke plus loin toke ndoko ba toka ba apôtre Paul. Apôtre Paul akoma bepitre botanga bino moko boba naka na Rome tipo kendo soki ça passe akoma. Bozo comprendre que ayebaki makambo. Moko mona bango na banzambala wana te. Moyibi oyo
abongola motema na croix bande ko botika na fongola bino eloko moko est ce que bobike moyibi wana ateya koleka biso nyonso na saa moi oyo ateya ya kosakana te boimagine bamiyibi mibale yesu na katikati na bango moko siko brigand wana azoyebisa yesu alobi soki oza mwana nzambe mibikisa obikisa mpe biso moninga na ye abandi koloba ne mateyo ezoteyama lelo na eglise alobi yo banga nzambe te oyo aza nzambe asali elo te ya sumuka te lisumu eza na place te na vi na ye ndenge na ekiri ya bamiyibi nde tozalaka bakuluna na kinshasa tobomaka ye aza ta na tembre wana te otali forme ne ozomonaka atikala ata koboma te atikala kofinga te atikala koyiba te ye obanga ye toyoka ata somo te lelo mateya wana ezoteyama na beglise te omona moyibi aza tandenge azoteya moninga na lobi ne banga ye biso tomerita yango me ye te bapilati wana ti aza roi fort roi azokondane bikondana sentiment kaka bato batindiki ye mayebi ne rien akondane innocent pendant ke azotia pe esika moko na biso nzoka biso tozala bamiyibi ebele akangi kaka biso mibala boma biso lelo azwi na innocent tie na katikati me moto asali eloko te lelo combien bazoteya yango combien bazoteya bato ke kosakana na yesu te kotaka na bacomédien ya théâtre ya kinshasa komba yesu ekoma nango yesu bakoma kozwa eloko ya comédien moko boye moto azoloba makambo ya théâtre na ye akotisi jésus christ bible ezoloba elobi bien na 10 commandement kozwa kombo ya nzambe en 20 te bazopekisa yango me moto asakani na ye akotisi kombo ya jésus ondire jésus christ asaka théâtre bota combien balobelaka bato wana moyibi wana teya koleka biso tu me nzambala nini alata ntango azoteya moninga ne nzambala nini alataki mateya oyo ateya lelo na beglise ezoteyama te bato oyo baza kopupola bato na mateya bazopupola mateya ndenge wana bayini bango bali kofungolela bango baporte te mpona nini yakende olobela bato makambo ya repentance mpona nini yakende koloba na bato boye mpona nini lokola nayoka ndeko moko alobi mais non fo kopekisa paster wana ayobebisa cope na biso ye fo bateyaka barepentance te ateya mateya kofla te botala nani royaume des cieux eza vrai eza réel mais moto azoloba alobi bakosa voilà bandeko nzambe apambola bino bozwa paster na bino botelemisi wana bolobi paster explike biso olataka robe oyo mpona nini olataka nzambala oyo mpona nini boloba na afongolela bino bible alakisa bipai nini nzambe alobi biso basali ne fo tolataka robe wana soki alinga tangela bino nde basacrificateur na souverain sacrificateur bazalolata robe de faute tala bandeko pour l'amour de dieu boyebisa ye bolobi na ye paster ozokosa biso parce que lelo eza lisu donc nani siko aza aron botuna ye nani aza aron soki yo oza souverain sacrificateur seke biso tokomi bana yo aron azalaki kaka na juste na bana ye juste na kati ya lieu saint wana azalaki na kongana tu bazalaki basacrificateur kokotune bolobi bon biso sikoyo toza mpe bana toboti biso mais comment ozongo komisa biso basacrificateur na yo boye yo nde souverain non bandeko souverain sacrificateur il s'appelle jésus christ il s'appelle jésus christ et nous tous là qui restons là nous sommes des sacrificateurs et suki wana na bible eza place mon côté ote fois lata nini oyo moni robe na alata sutani te ebele bandeko nanga evandisi magie ebele evandisi magie ebele bolo bata lukela bino na bible eza wapi bien nzamba pambola bino nzamba kanisela bino eza ndeko wa bino nalingaka te kombo nanga moto ayebango nafandaka na kinshasa mokolo nzamba akosala ngolo bomona moto yango na miso bokomona ye mais mpo na lelo nayaka kolobela jésus bomona plus jésus nga te nzamba pambola bino dans le nom puissant du seigneur jésus christ amen.